Bonjour à tout le monde. Zangam tunabino Gilmas. Gilmas, Zangai Gilmas. Naeko sakana na park, mais le problème est grave. Tous appelons la situation moko très grave. Mikolo est pas bagolo bo fininga fort. Naoti ko finga mama kasi pa bagolo parce que kaka na défendre kaka ya ko pekisa polémique entre ye na vie na de la forêt. Bagolo ba fininga fort, ba fininga makasi, ba benginga ba kombo nyoso, donc o nyoso za la kana mokili. On dirait nga mutu na créer pena nini polémique wana nga na ikaka ko lobela polémique po ba kitisa polémique ba kitisa moto parce que musique ya lelo eza ko singa polémique wana lisusu te. Ba guerre o bo toza ko sala kala na ba guerre ya lelo makambo echanja. Système ya musique echanje makambo nyoso pe il faut déjà bon monaka ke et comment on a un système de souffle. Mais façon de démarrer, c'est fini fort. Mais les gens qui ont été réseau, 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 les gens qui ont Yena sakara de kuto moni faso balobeli na makambo héritier makambo ebele ebele alors naye na lingina na meka kolobela makambo ngo penga na nini na bosembo nyoso pona ko éclaircir opinion ya bato pourquoi polémique wana eza avantage te na nini na carrière ya faire gola na minicho na bino bato boza kolanda nga ntuka bino bato bofinga kinga na pesi na limbisi bino parce que eza point de vie na ngai esepelisa ki bino te bofinga nga pe eza point de vie na bino mais ntuka on est toujours ensemble nga na kofinga eza likambo deja eza deja préparé nebi ke bokofinga bato bakofinga maka toujours mais ntuka naza toujours wana na pesi sandi beka te mbote Billy Rose Anembala Irene Mabweni bino tu na pesi bino bambote ntuka bino batu boza ko supporter chaîne yo ya Chronique Dine TV na ko na bosa ni bino te de partout o boza en tout cas motema na nga kaka nzambe moko ayebi alors Ferre Gola azana concert kala mingi te awa na casino de Paris batike na ye nano eteka miti batu oyo bakoyana ba concert a Ferre Gola ezaka ka bagolwati ezana ba oyo balinga ka fali ezana ba oyo balinga ka wera ezana ba oyo balinga ka jibe alors bino moko boyebi ba serio yo ko Ferre Gola na wera ezalaki ko simba te pona makambo ki vie jaloux kala mingi te manduke salaki neti ko kita manduke salaki neti ko kita bande ko nangai toti kananu ba divagation pamba pamba manduke kitaki. Pourquoi bolingi kozongi sa combat oyo et komemela fere eloko ata moko te mutu oyo ko perdre za nani soki fere a koti na guerre contre Vienna ye de la forêt ye moko na guerre contre Richie Watanabe ye moko na guerre contre Fali ye moko guerre contre soki Kofiolo Mide est-ce que guerre wana kozala na avantage ya Fali ya Ferre Gola tolo banano vérité ngana za mutu oyo naza kolinga ba musicien na biso na marque moko ya makasi na lingi évolution ba musicien na biso ezala vraiment évolution moko positive bota le sika boza ko mema Ferre Gola bino moko est-ce que polémique oyo ekotekela ye ba nini ba billet bino moko boyebi bino ba vrai Gaulois boyebi réponse soki Ferre asi atekisi ba tike na ye nyonso ya nini ya casino c'est bon soki nano ateki te mes chers amis boza kotia ye na équation moko ya makasi équation moko oyo bokoka ko nini ko résoudre yango te bino moko botala faso oyo nani tozobenga nani Ferre Richie Watanabe auti ko se réconcilier na Vienne de la forêt botala ba retombe ba fani ya de la forêt pe ba koti kote ya Richie Watanabe basombi pe banzembu na ye bakomi koyoka ye eza kosala nani bien pa nani nani oyo Richie Watanabe aza ko se retrouver ba polémique oyo boza kotia soki bolongoi botiki ba polémique wana ba fani ya nani ya Vie de la forêt pe bakokota epa ya nani ya
bato ya fere koyoka banzembu nae ya eriche bakoya ya fali bakoya so ito kitisi minduki wana te ekota na avantage ata mokote ya fere gola na zako loba makambu wana botika ba polemike oyu eko memela fere loko te botika ba polemike wana ezana ba oyu baza pour polemike wana c'est bien eza poe de vie ya mutu ngape elo na zako loba eza poe de vie nangai balaswani nangai Djemba, na ko djembe la wa balasa na ngai stopé. Allô, yeah. Alors, yeah. To continuer kaka. To continuer na masolo. Masolo eza mulai. Lelo héritier tozoyoka makambango ya makambo ya boeken eko makatina réalité. Yena Fali poupa baza ko préparer 3 chassons. Sok ba préparer chassons misato. Est-ce que za kona ko contrecarrer nini dynastie a fer été? Boka bota la bien. Fere na dynastie na ye to ebi bien ke muto za makasi na dynastie na ye wana eza Bill Clinton na Celio. A part ça ba misusu wana baza makasi me côté visibilité eza penda makasi te. Sika soki eko bakoti kofi ya boye botala fali pou parce qu'ana héritier bango baza batu baza koyokana bazoyokana kote banzembo na bango ezobeta soki ba beti fit wana exemple ka toza kolobeza ko supposer soki ba beti fitiringe na bango wana boebi banini ba nombre de vie bakozwana bakokotana bakokotisa makambo ebele na banzembo wana Eloko oyo ne faut même pas konini ko douter na eloko wana. Ezeloko moko très capital et très sérieux na makambo na za koloba. Soki falika kana héritier ba beti fit, ba bimisi yango journée moko na dynastie ekozala pena ekozala au chaud de pona ba misusu ona ebite soki ekozala côté fali, soit côté fere. Toza la prida na makamu toza ko sala. Boza la prida na maloba boza ko bimisa na muno kona bino. Vientone aza vie ya fere gola. Bino bafane boko sa makelele wana te bobo mamoto. Soki mwaeza bobo mamoto na mini choy. Paske bozo luke la fere gola nini bonere te. Bozo luke sa penda bozo luke sa biloko moko boza na tina te na karere ya fere gola. So bolingi pena fere na ndenge ya solo bolongo la ba ide wana bolong botika ba polemiki wana parce que vientone bino moko boebi bien ndenge azalaka bokozoeka na pete boe me azavie ya fere asala tro na vie na carrière ya fere bo kiko loba na bino me realite yango wana na batu oyo baza ko supporter fere eza na batu balingi de la forêt bakolinga te ba banani batu wana batu mibale wana baswana bako lingate bato na bakota na banini na ba betizo bozokota na kati parce que ka ba fere gola sika ezana bato bako lâcher fere parce que kofliwa na ekoti lisusu ezana bato bazonga ki deja chez fere parce que kofliwa na esilaki sika so bo continue fere nini banini wana eko konti nini ba kofliwa na eko kota et puis makambo bogozala ka incapable ko gérer situation oyo ngana za koloba parce que I know what I'm talking about. Yeah, I know what I'm talking about. So, naza koloba makambo yo doke boza la pena na prida senyo sa makambo za koloba nga naza Gilmas makambo naza koloba na ebi de quoi je parle parce que naza na milieu ya musique botika ba polemique wana ozala na Congo ozala na France ozala na Italie na Belgique na Allemagne makambo oyo Italie musique ya polemique. Makambo tali musique ya polémique et sila kala et sila ezaka suna actualité te donc ngai na ko yebisa bino makambo lekaki na Guinée bango mibale baebi vérité baebi réalité soki Sankara bandi kozonga azongi kubanda kofinga toyebite soki makambo papi kakole na nzembo ekosuka wapi parce que soki bandi boye ekuzokene na ndenge ya mabe tozoke ne deja na ba distraction ya mabe tozoke ne na position ya mabe tozoke ne komi bo mabiso moko biso ba bon ba melomane ya bon musique toza la ekenge so toza kolobela ba musicien toza la pena na ekenge fali pou paso ka bimisi nzembu na eriche watanabe impact kozala
impact ekozala nzembo wana ekokanga totika ba divagation faire gola soka bemisi nzembo na nani na Serge Mabiala impact nini ekozala compare na ya héritier na ya fali tozala nanu batu toko mabatu totika lo totika lo inge toko tana logique ya bandi ya makamu alors kofinga héritier ezape moins eza eloko moko cash a manqué na album ya dynastie olea kotika ba polémique wana il fallait ko solliciter présence ya héritier pe atia poids parce que il fait partie ya dynastie olea kofinga eso disa que saf oui saf faire ça héritier album ekobima ça héritier nzembo ekobamba album ekobima. Mais eloko toza kolobela eza nde ba impact oyo ekosala impact nde toza kolobela impact na ideologie ya album nde makambo tolingite totika nini toya kosala makambo ba album oyo ekotika ekoma nango ka ba album oyo ya bafani baza kosepela nango mais en même temps En même temps, mutoa kusomba album wana ndefu bazala, mutoa kusomba eloko wana ndefu azala. Soki mutoa kusomba nzembo te, akwa botolo belali kambu oyo, mutoa kusomba te. Tolo bali kambu oyo, tolo kabatoa ba kusipa kuya kupa kuyemba na ba album, ba oyo ba kumemela mutu, ba chiffre d'affaires, ba rendement. Totika ba logique ya bilobela ba confusion pamba mamaka moko ezanga tina toza bato toza pe makam toza pe bato toza na makanisi toza okanisa sans ata soki faire ya beti 1 million de ba meilleur chasse soki ba sombi yango te ezaka manki a gagner yango il faut faire gola bato azokosa na dynastie ba koyemba bien bango nyonso baza ba beau chanteur. Mais côté rendement, côté kosomba, côté koteka, est-ce que bango, ngana, soki bozo comprendre na yebite soki bozo comprendre. Makambo oyo en tout cas na olobelango mingi te, bofinga déjà mingi. Soki kolongwa ki faire gola na za pre kolongwa parce que bozo comprendre makambo te, ngana za nanu mutu ya wera so ngana lingi wera so wera za vie oyo pena sala makambo na musique ya Congo a bersa biso na makambo ne ya tro. Soki lelo to komi kofinga ye nga naza mutu ya wera na lingaka wera so naza mutu ya wenge generation wenge na kolinga te mutu afinga jibe ba blaze wana ba wera na kolinga mutu manke bango te ere boza ko manke fe wera so ne boye eza kosala kitoko te na epona bi epona biso atuka ngan gilma toujours na ndenge na lobaka naza kobanga na nga mutu te na zoba makambo na moni kiza kolobela et bon s'abonner car kabino batu bozo ko se plan na ba émission bon s'abonner parce que bon s'abonner massivement ngena lo baka toujours massivement parce que nazamu tu oyo na lo baka ba vérité nazamu tu naza ko mema bino ba place ya bien ba place oyo boko bozo ko sentir penda que ba image kitoko pena izali Mwaebo zala anuye zate boko sepela nenge boza ko sepela deja na moni ku komi awa to komi deja 22h na ifona bendana na bendani na ngana mukuse na mbene na ngana malembe comme ça bino ba oyo boza na posa ya polémique bo continue na polémique biso toza deja na posa ya kimia toza na posa ya unité. Nous avons apporté la musique et continuer le bosso. En tout cas, je vous dis et je vous remercie. Bye.